Londres en fait venez nombrer le 21 février 2026 à Dominion Center et venez adorer avec l'adorateur du Seigneur Papa Deningonde et Boya Ibele Bana Londres Boya Bissali à Dominion Center de 9 à 9 de Broadway et numéro de téléphone est Zawana Bandeko. Vous pouvez me contacter aussi pour plus de précisions sur le Mosomba Ticket Nayo Yaya Komelangai et topé bengangai pour un numéro na les réseaux sociaux donc boya ebele et le 21 février 2026 na Dominion Center na Wood Green pardon et 9 de Broadway High Road London N22 6DS. Donc c'est ça. Boya ebele tokomisa nzambe elongo e bisika ba nzambe basangana basantu basangande bisika nzambe atindaka mapamboli selon psaume 133. Voilà. Donc c'est ça. Ba moment ya boye et ça ba moment historique à ne pas rater. Et soki nzambe omi ko kundola ba adorateur ya kala basala nzambe ya kala o bato mokili bakoloba kino bango baza bato ya kala. Sonza mamozongisa bango c'est que carence tozana carence ya ba vrai adorateur. Voilà, to biso nyonso comment est-ce que nzamba utiliser Papa Deningonde na nzela na ba adoration ba nzembo lokola ba motema na ngai etondi na posa na yo boya ebele to kumisa nzambe longo na présence na ye bandeko soko pusani Bible lobi otikala lolenge morote parce que dans sa présence il y a la gloire, dans sa présence il y a la magnificence, dans sa présence il y a la joie, il y a la solution. Que Dieu vous bénisse. MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bane obabolingo nazongi lisusu. La mifa photo ya jeune fille ona mwana ye na pasteur Moïse Mbiye ezosala polémique na réseaux sociaux na toile. Nana yo lobela photo ote. Bato musuba kantinga na yo lobela mambo photo oyo to pe mwana o non na yebi ete na yebi pe mwana na yete. Nana yo lobela mambo Trina. Ya émission to pe interview ya Trina. Na lisolo ya bébé ya mwindu. Ngana yo lobela oyo te. OK? Bato bele bali kokota mambo ba yebi ni mutu ni makolo. Avant na lobalika muna yo loba nazo rappeler na ba Congolais tout au bas se respectaka ba Congolais ba milingaka que abimi na miso bato ba sentir ba santabara bo visiter labellebiche.com quand de bozoka kombo wana labellebiche.com LABICH qu'est-ce que je raconte m'immobilier non mutu la belle de ba on la belle de na ba L mi balé voilà donc en un mot BELLE la belle biche BICHE.com one word so beta ngata na Google et au même mbala mo na site ndiande on a biso la belle biche ba produit ya toilette ya kitoko makasi ezo zongisa bolenge ya meka yango ya on ba pazo bisanga mère chiffre on dirait le côté kasi labellebiche.com et puis normalement on est là les trikenga hier faut nous appeler ça ba préva 40 ans sinon té photo samba ba ko c'est la makam 40 ans ça boy âge mon Moïse Mbiye té non zone la dossier en asima donc content labellebiche.com commander ba produit na yo il y a kolongola
benga onini ba peau mort hein ezala onini ba cellule mort ya makolo bo comprendre ba mabiata bato mingi ko temps ezala te okinosa ba soin de visage ba benga onini ba pédicure ba manicure ba machin au papa biso andolo ba fasikir kuna okuta tout wana tant que des salons te ba longola ba sala soki nini na ba manzaka na ba machin kuna okuta nyonso na ba kisi ya mino ya hotelisa mino yo mino jaune on dit pour sakate et puis aux amours à moi si tamino koti la bellebiche.com kota kuna ba produit ya kisi ya mino ezali ya makolo ya rolongola makolo zongi neti ya bébé hein et ezo mwetuka somba kota kuna en fait là-bas il y a tout nini susu babilo eza vraiment ebele même ba body babilo matoi ezali donc ça la ba commande na yo na la bellebiche.com oza décider prix évangélique ya mwana nzambe ya mwana malamu bato bele ba boma ba mbongo kama futa 200 euros 150 euros kuna okuta biloko ya ba moins cher ya ba 10 eza ya ba 20 ya ba 30 moins cher donc rien à craindre cherté beaucoup dans la Bellebiche. Alors la mifa photo esali polémique to bezo sala polémique bato musu balobi ke non ezali mwana ya momo vérité ezaka ye mo mutu ayebi soki ya solo to ya lokuta na mokolo mwana sauf que na ba ekoto yokaka na musika bayebisaka biso ke no ya momo azana bana ebele yango nga na okamwa si cela est vrai hein nalobi bien si cela est vrai si cela est vrai ya momo pourquoi ka kobala te obana kobota comme oza moluba so kobota 12 tribus de Jida kaka yo na place bana basi bayaka ba vite fait ba bazemi bakendeki pour na limité ezala lisolo yo na bango ke no botela mwana ba basi ebele bazaka makambo kitoko te star Moïse Mbie passer en minga jeune ya Bogar aya ibizemi akei nyonso wana réputation papa ye pona nini te ka kobala obota 12 tribus de Jida mambona esila non seulement ça bat mususu bon habité so yeza mambo solo siko yoko balo lingo balate mais ko tuta ozo tuta tolo banini c'est le solo gege za ya solo gege mutu apekisa yoza ndo ko balate mais négocier na gege papa là-bas tout est négociable. Florent Pagny Yemba chez lui chez les diables tout est négociable. Négocier na gege obala na moipe ya ozala na butu parce que boye bata bolingi te bato bakoloba kaka réputation ezaka anje et pourtant boza bato na nzambe boza réputation ko préserver siko ba marambo boy po bible belo moto otika la cacher sans que ça la révéler tozala toujours au courant babilo mususu bato bele peut-être bandima ngate tala ngana na ba dossier misusu ata so royo cha photo te mais okoki même pas ko mentionner tu peux pas mentionner et ça tellement grave que so lo bien awa na ebité ngana za ba dossier mususu ba photo ba image mususu so to tieto lobi de quoi il s'agit bat bako sa ba crise bat bako tout abon na mituka ba kufi par exemple juste en passant et ça na pasteur moko pour au fait nzamba sungana oyibi na ozwa temps nzamba o permettre je viendrai vous parler sur la cabale juive où ils ont menacé l'église actuellement. OK? Dans la cabale il y a des pratiques inhumaines là-bas. L'homosexualité, et le lesbianisme, et kindumba, donc kobimana mibali na basi ba passer bazakuna bazali ba homosexuel ba passer bazakuna bazali ba bisexuel ba passer bazakuna bazali ba pédophile ba passer na mentionné ba lwana ba loba ngote nzamba batela ba passer bazali bazaba ba si je vous dis il y a un pasteur au Congo
bato ebele peut-être bakondima te mpo boyebi te mais baoyo baza boîte moko na ye bayebi makambo. Ye un pasteur au Congo aza deux fois de abima na petit frère ne propre e bayebani pasteur ayebani petit frère wana pa ayebani babiloko neta baboye. Imagine ce qu'on a ye ana koloba ngo bomona te ke pona ata pona bato misusu te même pona nga moko tala omoni ba réprimande tozo sala ouais to ba reproche hein eza nango passable eza na nzela et souci ezaka ke bana nzambe bazonga na nzela si simple que ça. Nzamba ebisi moi David après yo na ocha Salomo mais soka tamboli na ba trace na yo te j'utiliserai des hommes comme des fouets. Nous sommes des fouets. Nzamba na posa bozonga na nzela so ibo andircir mitema boyebake lelo lobi kuna sort ekozala et condamnation ezala scellé mabe koya engana ozala épargner parce que nayaki comme sinzili nayaki comme instrument nzamba utilisaki pona yana te ya yo so oyoka te etali yo. Donc on a des dossiers tellement sensibles que même qu'on mentionne, vous ne pouvez pas mentionner ça parce que c'est grave. Et bien vous en avez dit de relouer, vous en avez preuve, j'ai des preuves. En tout cas, nous avons une église à Congo. Nous avons une église à Congo, mingi bezali. Mais je crois que le long de la on a une vidéo sur l'occultisme dans l'église. Boyoka ba pratique, na ba mamuni ba pasteur basalaka. Batiki nzambe pona bisengo mokili. Po ba masser ba bien matériel mbongo et autres. Pona chité. Na oloba bona ebite. Na yoki ote mère, pasteur Moïse Mbi azalaka boy. Soit nga bimseloko il faut buzz. Ya on bomoni ba manungu oyo rien de grave. OK. So les années on s'est passé moya mon foti nelanga $10,000 hein. Ndenge passer wale sakabaka ba $10,000 parce que ba lobi yo so yibat basali boy ta mon nzeme robima. Yo kana robeta 1 million de vues na 24 heures. De temps YouTube rotindela yo 100,000 passer Moïse Mbi etindelanga $10,000 pour na base. Ndenge bat ba yebisi ngai mais ngai nayaki koloba par rapport ya onga na yebi sur ba pasteur ebele na ba église na mambo basalaka et vous devez changer sinon te kanda nzambe. Londres en fait venez nombrer le 21 février 2026 à Dominion Center et venez adorer avec l'adorateur du Seigneur Papa Deningonde. Et boya ebele bana Londres boye bisali à Dominion Center de 9 de Broadway et numéro de téléphone ezawana bandeko. Vous pouvez me contacter aussi pour plus de précisions sur le ngosomba ticket na yo yaya komela ngai et topé bengangai pour na boba na numéro na ezala na réseaux sociaux. Donc boya ebele et le 21 février 2026 na Dominion Center na Wood Green pardon et 9 de Broadway High Road London N22 6DS. Donc c'est ça. Boya ebele tokomisa nzambe longo et bisika ba nzambe basangana basantu basangande bisika nzambe atindaka mapamboli selon Psaume 133. Voilà. Donc c'est ça. Ba moment ya boye et ça ba moment historique à ne pas rater. Et ceux qui nzambe momi ko kundola ba adorateur ya kala basel nzambe ya kala o bato mokili bakolo bakino bango baza bato akala. So nzambe mozongisa bango c'est que carence toza na carence ya ba vrai adorateur. Voilà, to ebiso nyonso comment est-ce que nzambe utilisa Papa Deningonde na nzela na ba adoration banzembo lokola ba motema na ngai etondi na posa na yo boya ebele to kumisa nzambe longo na présence na ye bandeko soko pusani Bible lobi otikala lolenge moko te parce que dans sa présence il y a la gloire.
Dans sa présence, il y a la magnificence. Dans sa présence, il y a la joie. Il y a la solution. Que Dieu vous bénisse. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les bandes de sa robe remplissent les temples. Des séraphins s'étaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit en sa gloire. Les 24 vieillards et les 4 êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont réussi l'homme d'adorer les rois, car il est l'unique, le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, toute langue confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom. Jésus, je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos couronnes et des coupes pleines de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Chantons gloire à Jésus. Notre Seigneur, gloire, plus haut des cieux. Il est beau d'annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Bienvenue jour dans ta face, que 1000 ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. On ne se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Je prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein de sève verdoyant, comme le palmier, les justes croissent et s'élèvent comme les cèdres du Liban plantés dans les jardins
vérité. Dieu de vengeance s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai Adonai, El Elyon Sabaoth.